Oyebi nga nazalaki mwana mosala ya Kester. Nasimba bakisi na Allemagne ngai. Ozalaka porte parole ya Marie Paul te, Wenge El Paris. Yoka nayebisa yo. Nazala mwana mosala ya Kester te mais naza neveu ya Kester. Kester aza cousin ya mama na nga. Marie Paul nazalaka porte parole na ye te, nazalaki président ya Wenge. Naza le seul mwana ya Tshangu akenda ko diriger Wenge na Bandal. Nalalaka na hotel na Bandal, namemaka mituka na bilamba, tozo choper, nauti Paris, tuna Zacharie. Zacharie aza koya na ndako na ngai na 5 heures du matin koluka 20 dollars le nauta ye poto. Olingi na kosa Francis Kalombo c'est mon ami ayi soki ye nde azali president okosi ezali Francis Kalombo nayebi epoque wana yo ozalaki porte parole baotinda yo porte parole nakenda omona naleka na, soki na, na makambo ya musique naleka kaka kolobela makambo baorchestre mibale na tv nalekela kolobela victoria naleka kolobela tambour le valois mpo na wenge el paris nazalaki président tuna emongo mwana ya, ya luambo c'est moi qui paye ngai naza kofuta bambongo mpo marie paul a répété na 1 2 3 manda na nani ma, tuna manda chante akoyebi so manda na depicho ngai na, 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 na revoka bango na wenge te mais puisque olingi oyeba puisque olingi oyeba olingi oyeba nazala jamais porte parole mais nazalaki producteur na produisa kester na allemagne na produisa papa wemba na produisa wengel paris na tambour le valois na defao baorchestre na, na travailla na bango yango wana et je, je fus l'un de grands sapeurs congolais baarchive ezali kende na bbc ekofilme basapeur congolais nazoloba basapeur congolais ya lelo te oyo ya, ya mame mame ngai nazoloba bavrai sapeur congolais avec titi levaloi tozolala na hotel kini kese bbc euti londres ekofilme biso na kini nafingi nani nafingi ye te eza problème éducation omoni eh, Ernest atuni yo liwa ya Olangi par rapport makambo ya Congo soki na, disser, na dissertation ozwa te olangi aza moto ya franc-maçon olangi alalisaka peuple olangi bautilisaka ye na, na pouvoir en place ozo comprendre liwa na ye ezalakisi nzambe avant abeta kabila abandi kobeta nano bachef spirituel oyo batiaki poids ozo comprendre Zala vraiment transparent parce que yo okendaka par quatre chemin te. Ntango obengaka Job Mukadi, Job Lendokiski. Te, Job, Job Lendokiski eza Job Mukadi te. Job Mukadi nayebi te mpo nini bapesa ye komwa mukadi soki lere azali mwana moke azalaki lolongola bato ya mikadi na quartier na bango nayebi te donc eh, na eza je n'ai rien à voir na job mukadi eza job akenda kofunda ngai na la police afunda ngai na la police oyo natangi nkombo nde natuni policier ngai ah job oyo ngai nazotanga azalaka na bible akufa donc nakoma obanga bino mpo lokola job afundi nga etikala moke eli na, na nani na, na bato tu natanga na bible bakofunda nga polisi wana yebisi nga go back home you are clever alobi zonga na ndako oza mayele mingi mpo ye ayebisi nga job nga abi job akufa nga nalobelaka ba eli ba françois ba moïse na bible donc nakoma obanga sino te bango mpe bakoya kofunda nga polisi ayebisi nga zonga no na ndako Otuni question moko ya bien telema na wana otuni question moko ya bien na chaque génération nabanzi pasteur oyo ndoki oyo azalaka kombo nde nani oyebi kombo nde nani base euh, bondo le sorcier azoyoka nga chaque génération nzambe atelemisaka motu moko oyo azokamba spirituellement kokamba bamisusu koyebisa bango boye boza mabe boye bozotambola malamu bozosala boye oseka oseki nini ayebi deja ese ngai natanga ye komwa moto natanga ye komwa moto te nde ye abimisi moto seka ayebi ke naa na moto bayinise bato nani ba eglise eza babino Eh, bato babiki te oyo bato oyo baza na eloko moko ta bonzambe kati na bango parfait kota na youtube tala bamessage ba na ngai nateya na paris nateya na belgique nateya na afrique nateya wapi Kasi nalobi nini? Kasi nalobaka ayebi yo na Allemagne. Azalaki na Nakomi oui. Alobi ndenge mama Olangi akufi te ya bango. Ah, ete ya Salomo, mais olobi oyebaka na Allemagne azala na bakisi. Mais balobi okosela ye Kashila. Oyebi Malumalu avant akufa ndenge akomaki. Kanda Nzambe ezoya na bapasteur, bakeba. Etikali Proverbe 30 30 Kashila. Alobi keba na ye kaka Tshatumba sa alobelaki bango. Yo nde yo nde moto ozotanga nkombo nde Tshatumba. Tshatumba nde aza modèle, role model.